Bethel TV, sharing the gospel around the world. Bethel TV for your broadcast, news, preachings, prayer time, promotion, culture, education, music, youth, health, and many more. Bethel TV, sharing the gospel around the world. Bethel TV is open for you, servant of God, singers, men and women of all categories. Bethel TV, sharing the gospel around the world. It is now easier to call Bethel TV. So please contact us at 07 736 25 7943. Stay tuned on Bethel TV. Connect with us on our Facebook page, Bethel TV, sharing the gospel around the world. Comment, subscribe, like, and share. Stay also tuned on our YouTube page, Bethel TV, sharing the gospel around the world. Comment, like, and subscribe. Be blessed.
to Nigeria, we're gonna say the king. El Shaddai, Obani, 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 my provider, Obani, Obani, Obani. You know my money, baby, Obani, Obani, Obani. My strong tower, my provider, Obani, Obani. El Shaddai, Obani, Obani, Obani. Hallelujah, Obani, Obani, Obani. My Chineke, Obani, Obani, Obani. Oh, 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 Obani, Obani, Obani. The blind see, the deaf will rise, the lamb will walk. Oh, what is name? One more time. The blind see, the deaf will rise, oh, the lamb will walk. Oh, what is name? Hey, what is name? Declare it today. What is name? The one who blesses, the one who changes, the one who increases our finances, our jobs. The blind will see, the deaf will rise, the lame will walk. And what's his name? I said the blind will see, the deaf will rise, the lame will Now what's his name? I said, what do you call him? I call him Jesus. I can't stop praising my Savior. I can't stop lifting up his name. Do you wanna continue? Oh na na, oh na na. Come on, just break it down there, bruh. Hey.
Shalom, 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 peuple de Dieu, na pesi bino mbote mingi, kimia ya Yesu Masia, e kuta bino bisika bozali na bandaku, kwete nzambe na biso Yesu Masia, azama lamo mingi. E na pesi shalom, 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 na mama spirituelle na ngai, apôtre Milel de prospérité, Zambe penza, apambola pe azangi kopesa bino ba salutation te puisque na moment oyo ye pazolanda biso na ndaku e Zambe penza apambola ya mingi po aza mama oyo azomema biso toujours kati na Yesu e azolakisa biso ndenge nini okoki kozala na Yesu, ndenge nini okoki kobei na Nzambe, ndenge nini okoki kosala mpo na Nzambe wana. E Nzambe wana akozanga o visite yo te, Nzambe wana akozanga kolobela yo te po aza Nzambe. E na pesi pe mbote na ndeko na ngai Paul oyo ke Nzambe akotia ye pe na nzela na bino po ete bozala beni lisusu na kati na mongongo. Nzambe apambola ye ya mingi. Shalom, shalom. E nasengi ete nasengi merci na Nzambe oyo azobatela yo na ngai. Nasengi merci na Saint-Esprit de Dieu oyo aza kooriente biso cet après-midi ya lelo mpona kosala oyo ezali volonté ya Jésus-Christ de Nazareth. Et nasengi merci na Jehovah Jireh Dieu le Père po ye alobaka liloba moko pe nyonso ekokisami mpona ntina na lokumu na kombo na mwana na Yesu Masia. Nakanisi togumbi mutu na biso tokobondela mpona 2 minutes po ete molimo mosantu ye azali Nzambe kati na biso, ye nde akamba biso. Soki lelo Nzambe asali lisusu grâce na faveur po ete bomona nga lisusu kati na bililingi ezali bolingo na Yesu wana likolo na bomoi na nga pe likolo na bomoi na bino eleki monene lokola ndenge likolo ezali na mabele. Yango wana tokozanga kosenga ye merci te po ete azali malamu, ye nde azali départ pe ye azali arrivé po azali Nzambe oyo azali likolo na nyonso. Merci Père éternel, mon Dieu, mon roi, na tondo na komisi yo po toza malamu, lokumu pe kembo nyonso to ezonga kaka epai na yo. Merci po na tango kitoko nkolo yo salinga lisusu grâce na faveur po ete yo nde o utiliser nga kaka esima ya pamba po ete sango malamu na yo ete ya ma esika bana na yo ekutameli bango na este na l'ouest na nord na sud. Tikete Seigneur Jésus cet après-midi à lelo yo visiter bana na yo o rempli bango na option na ope na puissance na yo bamona bikamwa na yo maloba na yo ko na bikamwa Nzambe oyo ekobima kati na munoko na nge ezali ngai te ezala nde yo moko nde ote ya bana na yo pe yo bimisa maloba na yo na nguya pe na moto po ete simba mitema ya bana na yo po ete basala oyo ezali volonté na yo a esprit en vérité. Saint-Esprit de Dieu nga nasengi yo merci po yo ozali Nzambe, yo nde mutu osalaki biso bato na image no pe na ressemblance na yo bengi biso ba petit Dieu. Tikete yo ozala départ pe yo ozala arrivé po yo ozali Nzambe otondisami na nguya. Merci pour na tango kitoko yo pesingo mokile kwa kopesa te, yo nde mutu osalinga grâce na faveur po lelo lisusu na mona na esika bana na yo bazali. Tikete yo moko nde cet après-midi ya lelo ote ya bana na yo maloba na yo ya nguya ekende kosimba mitema na bango na kombo na Yesu Masia po ete basalela Jésus-Christ Nazareth ya esprit en vérité. Mabongisi nyonso pe kozala yo te nkolo ezwe esika te na bomoi na nga pe na bomoi ya bana na yo bazali kolanda na tango na ngonga oyo au nom de Jésus. Bobele makila na Yesu Masia ekuviko ampesi ya moko na moko pe makila na Yesu Masia rendre biso invisible na miso banguna. El Shaddai Dieu le Père yo loba liloba moko pe nyonso ekokisami pona tina lokumu na kombo na Yesu Masia mwana Nzambe, l'homme de Galilée, la résurrection et la vie, Emmanuel est Dieu parmi nous. Amen. Alléluia, alléluia. Nakanisi bisika to ekutameli bino to kotanga makomi na nkolo na Jean titre ya lelo ezali ke il faut obéir oyoka mungongo ya Nzambe. Il faut oyoka mungongo ya Nzambe. Il faut obéir na mungongo ya Nzambe, oyoka mungongo ya Nzambe. Po ete Nzambe tango azolobela yo po ete alingi asala bolamu moko na bomoi na yo pe na bomoi na ngai po ete azali Nzambe.
tofungoli babible na biso tokotanga na Jean chapitre 1 verset 1 ti na 10. Nakanisi soki natangi na français tangu na kobanda avana limbola na lingala nde ndeko na biso pe akotangela bino na anglais bokoyoka mpona ba oyo bazali oyo toujours balobaka anglais oyo bazo comprendre français te bazo comprendre lingala te. Alléluia. Je lis au nom puissant de Jésus. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'était fait sans elle. À elle était la vie, et la vie était la lumière de l'homme. La lumière, lui, dans les ténèbres, et les ténèbres ne lui ont point réussi. Il y a un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Il y vit pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tout croissant par lui, il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Cette lumière était la véritable lumière qui, venant dans le monde, éclaire tout l'homme. Éclaire tout l'homme. Elle était dans le monde et le monde a été fait par elle et le monde ne l'a point connu. Alléluia. Ça c'est la parole du Seigneur. We are going to read in the book of John, John chapter 1, verses 1 to 10. Yes. Okay? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God, and all things were made by Him, and without was not anything made that was made. In Him was life, and the life was the light of men, and the light shines into darkness, and the darkness comprehend it not. There was a man sent from God, whose name was John. The same came for a witness, to bear witness of the light, that all men through him might believe. He was not that light, but was sent to bear witness of that light. That was the true light, which lights every man that comes into the world. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came unto his own, and his own received him not. Ebandeli ezalaki ebandeli nzambe akela likolo pe na se. In the beginning, God created heaven and earth. Liloba ezalaki liloba. The Word was the Word. Azalaki na nzambe. The Word was with God. Liloba ezalaka nzambe. The Word was God. Ebandeli In the beginning, ezalaki liloba. in the beginning was the Word, Liloba ezalaki nzambe. and the Word was God, Pe liloba ezali nzambe. and the Word is God. Nzambe ye moko nde mutu akela liloba. God himself is the one who created the Word, Po asalaki mokili na ye na liloba. because he created his word in his words. Asali mutu na liloba. He made a man in his word. Liloba wana ezali ye moko Yesu Masiya. And that word is himself, Jesus Christ. E liloba wana ezali ye moko nzambe Yesu Masiya. And that word is himself, Jesus Christ. Azalaki esika moko na nzambe. He was in the same place with God. Nzambe asalaka biloko nyonso na ye. God made everything through him. Nzambe akela biloko nyonso na ye moko.
God made everything through him. akelaki yango na liloba. He made it by his own word. E liloba wana ezali ye moko Yesu Masiya. And that word is himself, Jesus Christ. Eloko moko te ezangi kosalama sans Nzambe aloba liloba. There's nothing that was being made without God speaking a word. Nyonso esalami ezali ye moko Nzambe mutasali yango. Everything that is made is God himself that made them. Bomoi nyonso eutaka nde na ye. Every life comes from God. Bomoi oyo nga naza nango oyo yo za nango euti nde epai na Nzambe ye moko. The life that you have and I have, it came from God himself. Yango ezalaka moi pona bato. That's why there was a sun for people. Ezalaki moi pona bato. Yesu ye moko azali moi. Jesus himself is the sun. Moi wana ezali lumière na ye. And that sun is his light. Po Yesu azali lumière. Because Jesus is the light. Azali lumière du monde. He is the light of the world. Yesu ye ayaki pona koklere mutu nyonso kati na mokili na ye. Jesus came to light everyone in this world. Azalaki moi pona bato. He was the sun for people. Moi wana ezalaki kongenga. And that sun was shining. Ezali Yesu ye aye liboso na yo po ete angengisa yo. It is he that Jesus came before you to make you shine. Po yo longwa na makambu oyo ezali kopesa ye gloire te. So you can come out from all things that does not give glory to God. Yango na ye ayaki po aya kongenga epai na yo na ngai. That's why he came, so he can shine in you and me. Po ye azali liloba. Because he is the world. Po ete biso tobikisama. Because we might be saved. Azalaki po na bato. It was for people. Ye ayaki kongenga. He came to shine Na kati ya molili. in the darkness. Mbala mususu ndenge tozaki kotambola na mokili. Perhaps when we were walking in the world, Tozo yeba te deja oso bunga nzela. we do not know that we are already lost. E Yesu ye aye po aza lumière du monde. And Jesus came because he is the light of the world. Aye kongenga na kati na ngai na yo. He came to shine in you and me. Po ete alongola biso na kati ya ténèbres. So that he can take us out of the darkness. Po ete biso tokoma lumière. So that we can become light. Lumière wana ezali ye moko Yesu aye kovanda na kati na yo. And that light is Jesus himself in you. Aye kovanda na kati na yo po angengisa yo. He came to abide in you so he can make you shine. Po alongola oyo nyonso ezali ya mabe. So he can take out all things that does not give glory to God. Molili Darkness ekokaki kozipa lumière ya Yesu te. could not overcome the light of Jesus. Po molili ezali na power te liboso ya Nzambe. Because darkness has no power before Jesus. Molili ekoki kovanda te na kati na yo tangu yo ndimela Jésus azali Seigneur pe Sauveur ya bomoi na yo. Light cannot live in you when you accept Jesus as your personal savior. Po tangu yo ndimi Jésus azali Seigneur pe Sauveur ya bomoi na yo. Because when you accept Jesus as your personal savior, Lumière ya Yesu ekoti na kati na yo. then the light of Jesus entered in you. Eye koklere yo. He came to make you shine. Eye kolongola nyonso ezalaki ya molili. He came to take everything out that was darkness in you. Po na tango yo sikoyo nde Yesu nde mutu akomi kodirige bomoi na yo. For in that time, it's Jesus that is showing you the way. Po yende azali lumière du monde. Because he is the light of the world. Azali Nzambe. He is God. Atindaki mutu moko. He sent someone. Mutu ango
kombo na ye Evangeliste Lorette. And that someone, his name is Evangelist Lorette. Po ete akende ko témoigner lumière. So she can go and testify the light. Eza lokola ndeko mwasi ndeko mobali ozotala nga na tango yo. It's like you sisters and brothers who are watching right now. Soki kombo ezali Marie. If your name is Mary. Soki kombo ezali Jean. If your name is John. Soki kombo ezali Mark. If your name is Martha. Yesu lelo na poko ya lelo. Tonight Jesus aye ko clairer na kati na yo. Came to shine in you. Po yo omema sango malamu na ye. So you can bring his good news of gospel. Na mokili mobimba. In the world. Po ete lumière na ye. Because his light. Éclairer pe baninga mususu. It can shine into other people as well. Po ete babikisama lokola ndenge yo bikisami. So they can also be saved like you have been saved by Jesus. Yango wana mutu oyo atindaki ye kombo na ye ezalaki Jean. That's why the person that sent him, his name was John. Jean akendeki ko témoigner Jésus-Christ de Nazareth. John went and testified Jesus Christ of Nazareth. Na kati ya desert. In the desert. Azalaki ko témoigner Jésus. He was testifying Jesus. Azali ko benga boya Yesu aza malamu. He was calling people saying, "Come, God is good." Boya bondimela Jésus-Christ de Nazareth. Come and believe in Jesus. Soki bondimeli Yesu bokozwa bomoi ya seko. If you believe in Jesus, you will receive eternal life. Soki otatoli Yesu okozala na bomoi. If you testify Jesus, you will have life. Soki yo saleli Yesu nyonso ya mabe ekolongwa. If you serve Jesus and all bad things will go away. Po ye azali la lumière du monde. Because he is the light of the world. Ya yaka kolongola nyonso ya molili. He comes to take out all darkness. Ya yaka kolongola kufa. He comes to take out death. Ya yaka kolongola maladi. He comes to take out sickness. Ya yaka kolongola mabe nyonso oyo moyini ayaki koseme na bomoi na yo. He comes to take out all malicious spirit that the enemy put in you. Yango na Yesu na poko ya lelo. That's why this afternoon Jesus azotinda yo. He's sending you. Ezali ngai Evangeliste Lorette te. It's not me, Lorette. Azali kotinda yo. He is sending you. Na poko ya lelo. This afternoon. Yo lokolo yoki sango malamu na ye. Because you heard the gospel of Jesus. Yo kende ko témoigner ye ke Jésus apesaka bomoi. You go and testify that Jesus gives life. Yesu abikisaka. Jesus heals. Yesu apesaka délivrance. Jesus delivers. Yesu akangolaka. Jesus delivers. Soki yo ndimi ye. If you only believe in him. Azali Seigneur. That he is the Savior. Sauveur. The Savior Lord. Ya bomoi na yo. Of your life. Yo bikisani. You are saved. Ye Jean azalaki moi te. John was not the son. Eza lokola ngai nazali moi te. It's like me, I'm not the son. Mais Yesu atindi ngai pona témoignage epai ya batu pona ye. But Jesus sent me to give a testimony to people for him. Po yende mutu azali la lumière du monde. Because he is the light of the world. Atali ke abikisi bomoi na ngai. He saw that he saved my life. Alobi yope Evangeliste Lorette. And he said, you as well, Lorette. Lokola yo ndimelinga Seigneur pe Sauveur. Because you believe in me as your Lord and Savior. Yope fo panja sango malamu na ngai. You also have to spread the good gospel news. Po ete bandeko basi pe mibali bilenge babikisama. So that men and women, children can also be saved. Po ete ngai pe na ya ko clairer na kati na bango lokola na clairer pa ina yo. So I can also come and shine in them like I shine onto you. Moi wana. And that son. Yesu azalaki moi ya solo. Jesus was the true son. Azali moi oyo ngengisaka ya solo. He's the son that lights for good. Mutu moko te aya epai ya Yesu. No one comes to Jesus. Azonga lolenge azalaki. And
remains the same. natikala komona te I've never seen ezala mikakatano even struggles, ezala moyini atungisi yo lolenge nini even the enemy. yobelela nde yesu You just scream the name of Jesus. yo invoke nde jésus christ de nazareth Invoke the name of Jesus, lumière na ye ya koklere kati na yo and His light will shine on you mpo ye azali moi ya solo because He is the true light. soki aye koklere kati na yo If He comes and shine in you, bapense nyonso tozalaki nango négatif all the negative thoughts ekomi positif will be positive thoughts mpo ye azali lumière ya solo because He is the true light. soki ozalaki na problème isongolo If you had a problem, ye aye kopesa solution He comes to give solution. soki ozalaki kolelalela If you are crying, ye aye kopangusa mpinzoli na yo He came to take up your tears. aye kopesa yo esengo He came to give you joy. ye ayaki na mokili oyo He came into this world. azalaki kongenga He was shining na mutu nyonso tu in everyone. aponaki mutu te He did not choose anybody mpo mutu moko te akoki koloba kati na mokili oyo because no one can speak into this world atuta toloke nga naza malamu to boast that they are good. te No one. mutu oyo kaka akoki kotuta tolo na mokili oyo The only person that can boast, oyo asala lisumu te who that never sinned, eza kaka ye moko jésus christ de nazareth is Jesus Christ of Nazareth. kaka ye moko la lumière du monde Only Him that is the true light, oyo asala lisumu te that has never sinned, oyo aza na problème na mutu te that has no problem with anyone, oyo ayina mutu te that has never hated someone, oyo afinga mutu te that has never insulted someone, oyo atonga mutu te that has never gossiped someone. kombo na ye le roi des rois His name is Jesus Christ. kombo na ye le seigneur des seigneurs He is the Lord of Lords. kombo na ye le tout puissant He is the all-powerful God. kombo na ye alpha omega His name is Alpha and Omega. kombo na ye la résurrection et la vie He is the resurrection and the life. kombo na ye l'homme de galiléa He is the man of Galilee. aza nzambe He is God. liloba ezalaki awa na mokili The word was in this world mpo azotinda sango malamu na ye na basali na ye because he's sending his news to his people. yango wana aponaki jean mpo atémoigne ye deja ava yaya That's why he chose John so he can testify for him before he comes. lokola aponi nga lisusu na pokwa lelo liboso na bino As he had chosen me today before you, mpo ete nga natémoigne ye so I can testify him mpo ete liloba ezali awa because the word is here. eza na mokili mobimba Is in the whole world. ntango yo ozoyoka ngai When you are hearing me, yo nde zwa yango you receive it esala oyo ezali volonté ya jésus and do what is God's will. ya koya koklere na kati na yo And he will come and shine in you. ye asalaki mokili He made this world, kasi bato ya mokili but people in the world bayebaki ye te knew him not. asali mutu He made the man na bolingo na ye nyonso in his love, na image na ye in his image, na ressemblance na ye in his image, me toyebaki ye te and man knew him not. toyebaki yesu wana te We did not know him. toyebaki ete ke azalaki nzambe We did not know that he was God. toyebaki ete ke azalaki la lumière du We monde did not know that he was light. toyebaki ete ke azalaki mobikisi We did not know that he was the Savior. toyebaki ete ke azalaki bomoi We did not know that he was the light. toyebaki ete ke azalaki solo We did not know that he was the truth. toyebaki ete ke azalaki nzela We did not know that he was the way. bayebaki ye te They knew him not. bayebaki ye te They knew him not. bato ebele bazoyeba yesu oyo te Many people bientôt soon jésus azali koya
Jesus is coming back. Yesu azali koya ndeko na ngai. Jesus is coming back, my beloved. Yesu azali koya. Jesus is coming. Alingi ete avaya. He wants that before he comes, Yo ndimela ye Seigneur pe Sauveur. you receive him as your personal Lord and Savior. Po ye aya koklere na kati na yo. So he can shine in you, Po te yo bikisama. so you can be saved. Yango na ngai na yo. That's why you and me, Tozwaki grâce. we had that grace Po ye ayaki po na biso te. because he came not for us. Ayaki po na ba Jif. He came for Jew. Tangu ba Jif ba refusé ye. When Jew refused him, Atanisi elongi na ye pa na biso. he looked on us. Tozwi grâce wana. We took that grace. Lokola nga nazwi grâce wana. Because I took that grace, Nazosenga pe ndeko mwasi. I am asking you, woman, Ndeko mobali. you brother, Elenge. you young Ozolanda ngai. that are watching right now, Ndimela Jésus wana Seigneur pe Sauveur. believe in that Jesus, Lord and Savior, Po yo pozwa grâce oyo. so you can take that grace, Po ete okota na bokonzi ya so likolo. you can enter in His kingdom. Eza nanu retard te. It's not too late. Na tango Yesu azopesa yo bomoi. In this time that Jesus is giving you life, Ndimela ye pe osalela ye. believe in Him and do good for Him. Yango na remercie mutu nyonso tu na tango ndeko mwasi ndeko mobali. That's why I give thanks to everybody Oyo atalinga na tango na ngonga oyo. that watched me today. Atalinga ite. You did not watch me. Atalinde Yesu. You watched Jesus. Po oyo azali kati na ngai. Because He that is within me Eza nde Yesu Masia. is Jesus Himself. Yende mutu azali ko utilize nga instrument ya pamba. He is utilizing me as an instrument. Nga nazosala kaka oyo ezali volonté na ye. And I am doing His will. Yango nasengi bino merci. That's why I give thanks to you. Nzambe apambola bino. May God bless you. Nzambe abenir bino. May God bless you again. Nazobondela na kombo na Yesu I Masia. am praying in the name of Jesus. Nabeleli Jésus Christ de Nazareth. I invoke Jesus Christ of Nazareth, Oyo azali la résurrection et la vie. who is the resurrection and the death and the life. Na pokwa ya lelo, This afternoon, abanda kokota na kati na bandaku na bino. that He might be entering into your houses. Aya kozwa esika kati na mitema na That bino. He might take place in your heart, Po bino bondimela ye. so that you can believe in Him. Azali Seigneur pe Sauveur. He is the Lord and Savior, Po ete bino bobikisama. so you can also be saved. Makila na Yesu esopanaki na ngomba Golgotha. The blood of Jesus that was shed Ebanda kozinga bino. might surround you right now. Ebanda ko benir bino. That might bless you right now. Mabongisi nyonso ekozala ya resistance. All resistance thoughts Po bino boza na obéissance na voix ya Nzambe te. to kick you out of the Lord, Na bebisi yango nom de I Jésus. destroy it in the name of Jesus. Na bebisi yango nom de I Jésus. destroy it in the name of Jesus. Na bebisi yango nom de I Jésus. destroy it in the name of Jesus. Nasengi Saint-Esprit de Dieu. I ask the Holy Spirit Ye azala départ pe azala arrivé. that He might be depart and arrival. A rempli bino na onction na ye pe na puissance na To ye. fill you with His anointing and power. Apesa bino intelligence spirituelle. To give you wisdom and knowledge, Po ete bo obéi na voix ya so Nzambe. you can obey in the voice of the Lord, E bokozala béni. and you will be blessed. Napamboli mon frère, ma sœur. I bless you, my brother and sister. Napamboli bilenge. I bless you, youngsters. Lumière ya Yesu Masi éclairé na bomoi na bino. The light of Jesus might shine in you, E Yesu Masi asala bino flamme de feu. and the Lord may make you the flame of fire, E po ete ye moko azali le feu dévorant. because He is the devourer fire, E Saint-Esprit de Dieu apambola bino. and the Holy Spirit bless you. E tokutani na 2 semaines ekoya. And we will see again in 2 weeks' time, Bisika ye moko Yesu Masia akosala faveur na grâce. if Jesus gives us the favor and grace, E bokozala béni. and you will be blessed, Po naza na invité spécial because I have a special empty oyo nakoyamba. that I will receive. Nzambe akososolisa bino lisusu ya makasi. God will show you more. E verset on apesi bino Jean And the verse that I give you, tina 10 from verse 1 to 10, botanga yango. read it. Ezali liloba oyo Yesu apesaki nga na révélation. It is the word that Jesus gave me
in Revelation, azali la lumière du monde. he is the light of the world. Azali la lumière du monde. He is the light of the world. Aza la lumière du monde. He is the light of the world. Ayaka koklere na bomoi na biso. He comes to shine. Ayaka kolongola nguya nyonso tu ya bokeseni. He comes to take out all power of darkness. Eloko nyonso moyini ayaki kotrumate yo. Everything that the enemy come to traumatize you Na pokwa ya lelo. this afternoon, À cause ya lumière Jésus-Christ de Nazareth. because of the light of Jesus Christ. Na autorité apesanga na Liki chapitre 10 verset 19. In the authority that he gave me, Ezali détruit par le sang de Jésus. it is destroyed in the name of Jesus. Ezali consommé par le feu du Saint-Esprit. It is consumed by the fire of the Holy Spirit. Ezali soumis na Seigneur à Jésus-Christ de Nazareth. It is consumed by fire. El Shaddai, Dieu le Père, After that, ye aloba liloba moko he speaks a word na bomoi na bino, in your life, bobikisami, and you will be saved. bopambolami, You will be blessed. e bosali oyo ezali volonté ya Jésus-Christ de Nazareth. You will do what's the will of Jesus Christ of Nazareth, E ya kopesa bino mayele. and he will give you wisdom. Na kombo na Yesu, In the name of Jesus, kombo eleki bakombo nyonso. the name that is above all names. Amen. Amen. E nabosani pe te koannonce na bino, I have not forgotten to announce to you. very soon toza lisusu na des événements ekoya. Soon we have 2 events that are coming, E soki dati ekomi penepene, and when the dates are near, na kozala lisusu kopesa bino information. I will come back to give you information. Po bisika ekokutamela yo, So where you might be found, e oya kati na événement oyo ekozala you can come and join us in this event. ya mati prayer, The mighty prayer. e ya ekozala mibale ya mati prayer. It will be 2 Soki mighty prayer. bafixe balifret, If the leaflets are printed, e tokoyeba ndenge nini tokopesa bino lisusu bonne nouvelle ya Yesu Masiya. and we would not have to give you more good news of Jesus Christ of Nazareth. Nzambe na bolingo na ye nyonso God in His love, abatela bino. may He save you. Yesu alingi biso mingi, Jesus loves us. tokimaka Yesu pamba. We run from Him for no reason. Aza malamu, He is good. ezalaka biso te, It is not us, me eza ennemi. but it is the enemy. Alingi tomona gloire ya Nzambe. He does not want you to see the glory of God. Alingi tomona gloire ya Nzambe. He does not want you to see the glory of God. Yango na yaka kopesa mitema oyo ezali ya resistance. That's why he comes to give you a strong hearted. Bisiko zali lobake na refuser motema ya resistance pona koyamba Yesu au nom de Jésus. Where you are, say that I have refused a bad hearted. Naza na posa Yesu a visite ngai. I want Jesus to come and visit me Aya ko clairer na kati na ngai so He can shine through me, po ete Yesu abikisa ngai. so that Jesus can save me, Lokola abikisa evangeliste Lorette. like He saved Evangelist Lorette. Nakanisi verset oyo etikali, I think the verses that is yet to come. Nzambe akosala grâce. God will do us grace. Tokokontinue yango na kosuka bisika ye moko alobaki na nga na suka. We will continue it, E lokumu mpe kembo nyonso ekozonga epai na ye. and the glory be to God. Yango wana nasengi merci na apôtre Milel de prospérité, maman spirituelle na ngai. That's why I give thanks to Apostle Madin, our spiritual mother, Nzambe apambola yo bisika ozotala ngai. that God may bless you where you are watching me right now. Merci mingi, Nzambe azongiselo ya mingi. Thank you. May God run you a lot. Na grâce oyo ozwaki po ete ngai nazala lelo ndenge nazali lelo. From that verse that you took so that I can be who I am today, Po ete mungongo na yo egangaki na kati ya desert. because your voice shouted in the desert, Po ete ngana ndima Yesu azali Seigneur pe Sauveur. so that I can believe that Jesus Christ is the Lord and Savior, Po ete Yesu wana ya kovanda ya koklere na kati na bomoi na ngai. so that Jesus can abide and shine in me, Po ete nabikisama elongo na libota na ngai. so I can be saved, me and my family. Yango nasengi yo merci ya mingi. That's why I give you thanks. Merci pe lisusu po na ndenge ozali kobatela bapate nyonso tu ya Bethel Essentiel.
Thanks again because you are looking after all the shepherds. Na musala munene oyo nzambe apesi yo oza kosala kati na ministère ya Bethel et Sanctuaire. And the big job that God has given you in Bethel the Sanctuary Et mpe na toutes les nations and in the all nations. nzambe azongiselo ya mingi. May God give you a lot. in Abatela return. yo, May He save you. afortifie yo May lisusu. He fortify you. Atondisa kopesa yo toujours intelligence spirituelle ndenge azali May He kokontinue, fill you with wisdom and knowledge ndenge azopambola yo. as He is doing so. Saint Esprit a continué toujours ko remplir yo na puissance na ye. May Holy Spirit keep filling you by His power. Po bana na yo mususu nanu babikisami te baza na balibanda. So your other children that are not yet saved and they are outside, Po ete bayoka mongongo ya Yesu wana oza koganga na kati ya desert. so they can hear the voice of Jesus Christ that you are screaming in the desert. E na pamboli pe babetelwa nyonso And I bless all the Betelois, oyo nyonso balandi nga pe basoutenir nga na tango oyo. those are watching me and support me right now. Nzambe apambola bino nyonso babetelwa. May God bless you all Betelois. Tozala toujours na présence ya Jésus wana za la lumière du monde. May we remain in the presence of that Jesus that is light of the world. Po ete bomoi na biso esimbami na maboko na ye. Because our lives is in His hand. Na pamboli pe bandeko nyonso baza na libanda. I bless everyone that are outside, Ba oyo nyonso tu balandi. those that are watching. Bobosana te adresse na biso yango wana eza na se ya télévision. Do not forget our address is at the bottom of the screen of the TV E na ba telefone. and the telephone numbers. Bobenga. Call E bokoma. right Na ba Facebook. in Facebook. Tokozanga te kobondela mpo na bino na problème oza nango. We will not like to pray for you in every situation that you might have. Oyo alingi akoma na nzela ya Evangeliste Lorette na Oyo. Facebook. Whoever wants to write in Lorette in Facebook, Tozali toujours na présence ya nkolo e nazali kobondela mpo na ba message nyonso. we are in the presence of the Lord and I am praying for everyone. Ata na répondre bino boye na phone te, Even if I don't reply back to you on the phone, me Nzambe aza ko utiliser biso tozosala oyo ezali volonté na ye. but God is using us to do what is His word. Nzambe azwa lokumu. May God be blessed. Nzambe apambola bino nyonso. May God bless you all. Nakanisi natiki bino na tango kitoko yo. And I will leave you in this beautiful moment. E nasengi na bino shalom shalom ekota kati na ndako na bino na bomoi na bino nyonso. And may shalom enter into your houses Na nguya molimu musantu in Holy Spirit. na kombo na Yesu In Kristu. the name of Jesus. Nalingi bino mingi na kombo na Yesu Kristu. I love you all in the name of Jesus. E bye bye. Bye bye.
Bethel TV, sharing the gospel around the world. Bethel TV for your broadcast, news, preachings, prayer time, promotion, culture, education, music, youth, health, and many more. Bethel TV, sharing the gospel around the world. Bethel TV is open for you, servant of God, singers, men and women of all categories. Bethel TV, sharing the gospel around the world. It is now easier to call Bethel TV. So please contact us at 07 736 25 7943. Stay tuned on Bethel TV. Connect with us on our Facebook page, Bethel TV, sharing the gospel around the world. Comment, subscribe, like, and share. Stay also tuned on our YouTube page, Bethel TV, sharing the gospel around the world. Comment, like, and subscribe. Be blessed.